Nouvelle Génération TV, vous informer, c'est notre passion. À toutes et à tous, bande de Gonabiso, Balandia, Nouvelle Génération TV, Balandia, Yokason TV, Balandia, Sangona Congo, Balandia, Noito, Info Politique Plus. Na minute autopesi bino nyonso tout bambote belé, mais tout ça ko senga pa na bino bo s'abonner massivement na Nouvelle Génération. À l'échelle na bino ba Congomani nyonso tout ya solo, topesi bino bonjour, bonsoir. Ebwenge. Mwana mama mwana mama. Fachibe. Béton. Fachibe. Béton. Jambo yenu. Jambo sana. Jambo yenu. Jambo sana. Fachi weto. Weto. Fachi jambo. Jambo. Fachi jambo. Jambo. En tout cas, betele mko tombolo maboko makasi, betele mko tombolo makasi. Merci na ba oyo nyonso tout na minute baza direct. Aimez, partager, s'abonner puisque lelo toye na ba actualité mobondo. Nazanga mon côté na plateau à lelo. Tosali na président, Dieu merci. Tosali na président Abdou Deli de PES des Champions. Tosali na Fumuzulu Kitambi Kabambu. Tosali pena Oliva Daloye. Toye Pambate. Olani Binonyo Sotou. Oyo Tobengi droit de réponse. Ya Papa Nabiso Ogise Kabuya contre Jean-Marc Kabunda Kabundo ya sakani na mokozi yambo Yamboka. Jean-Marc Kabunda Kabun lelo soko tongaki ndako wana ezali mpona ide edede toza koavertir yo omoni pale osomi na limete bakombata nyonso tu base mobilize na minute par rapport ya bambongo na bakarte na bango il faut to récupérer ndako wana nde justice ekoye bango nde voilà merci na bango nyonso tu baza na nsima ya FRDC oyo ezali likanisi ya paster na biso papa oyo tobengi na kombo ya paster Gifaya. Merci, voilà. Paster na biso Gifaya na kati ya Irlande. Musala nkolo ya soloso na yango biso pe ba président na ba combattant na ba parlementaire debout tolobi ete tokotika likanisi ya papa paster Gifaya te. Il faut tolanda yango po tosunga FRDC. Alors na minute oyo tozobelela bapaster tout mama paster Chino na kati ya Belgique ngongango yango oyo paster Gédéon Kamana ngongango yango oyo papa na biso paster Élysée ngongango yango oyo tosunga FRDC puisque awa tozali bien structuré. Tosalina Kessie Fumuzulu, le fait que je respecte beaucoup. Donc, Tosali Pena, Otobengi, président Abdou, Pouton, Makamoun Sotou, central les autres qui ne pas naïe. Nana Zawana Kapona suivi, Toswa Yango, Toke ne pas papa Jibia Kabanda. On a pour la Kisaete, peuple congolais Mobuba, Bazalina Sma FRDC. Na yango na kati ya Kinshasa, to obligé kaka $1 te. Mais biso totie $1 pour les FRDC. Ozana licol, Ozana otobengi ba $2, $3, $4, 1000, 50. Yaka osunga FRDC lokola papa Bahati Lukwebu. Merci. Bahati Lukwebu, un coup de chapeau. Makambozo sala na sima FRDC, eza kokota na kati ya mitema na biso. Merci Pena Fali Poupa, le seul musicien. Voilà. Où a évité que le gouvernement ait financé un bongo pour abimisa, abeta concert. Tout ça n'a pas ça batandenge wana. Voilà. Fali Poupa, batunyo surtout bazana sima Fali Poupa. Oui, bisaye que non, nouvelle génération, les alliés qui soutenir Fali Poupa. Merci na Fali Poupa parce que azélité gouvernement ebimisa ticket. Bao basu ticket. Comment kotanga bakombo mbongo ezawa FRDC wana azolinga récupérer bunangana na monopoliser parole te lelo tokoloba Jongo okozoa droit de réponse na yo Frank Jongo oyebi ka olingaki obetama na limete touti na prison olingaki tobeta yo na diprogramme par rapport à ozwa bunyere obwakango na se obandi kosenga bolimbisi
lelo telemi olobi olongwe union sacrée okei boy est-ce que yo olelaki Lumumba lelo oleli Lumumba to oleli te oleli ozoloba faci asos et puis côté ozokende ya gratuité ozoloba gratuité Kabila na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nani atie gratuité malgré baza combattre yango tokoyebisa Frank Diongo akeba tia libaya tokobuka ngo tokolambela ngo Anderson nakomona policier parole de tose ebele bokoza badroit de réponse na bino surtout yo Kaboul détourneur détourneur pour eza en français azali moyibi munene nazokotisela sikoyo biso nano awa le président Eric Deli de Pes Fumuzulu Mbazakile l'air azokota tobeteli ye maboko makasi betela maboko merci otala bakenga fongo bawela facie tala bakenge fongo bawela facie otala bakenga fongo bawela facie tala bakenga fongo bawela facie otala bakenga fongo bawela facie tala bakenga fongo bawela facie otala bakenga fongo bawe mafumuzulu tala Kenda oyebite ya yemba Talaba kenga fongo bawenda facie Talaba kenga fongo bawenda facie Biso na Kikongo bakanga fongo Voilà eloko oyo bakoko bakanga muto koki na kofongola ngo aza te fo bukiye moko koko afongola ngo pesa yo podo kende liboso yango moni fati beto tonga zwi mboka oyo akangi fongo ayebisi Yesu Masiya mboka nanga na dedi yango maboko ya nzambe yango comprendre nyonso bato bazosala awa ezo na tout ça se fait parce que fati beto mboka na ye oyo adediaki oyo na maboko ya nzambe akangaki fongo obiso bakongo tolobaka fongo kifunda donc mutu afongola kifunda wana eza kole eloko ye moko ozokopa lelo oyo no mokonzi ya mboka Fati Beton le grand pays Congo Kinshasa seront meilleurs bazocomprendre que teno lobi Congo Kinshasa eza le grand pays meilleur kitoko yango ozocomprendre bitumba Fati Beton esika so utane esika wana kuba nana bato aloba te wana mama yango so comprendre que deno bakanga fongo ici déjà Fati Beton kangi fongo na mboka na ye yo nani okoko fongo na kifunda obiso bakongo toloba mpona Fati Beton okoyeba okosisa okotangisama ya misu epe okoyeba esika nini okokende yango wana sepeli makasi lobi bakocomprendre le grand pays oyo tobengi Congo eza la meilleure yango so comprendre que deno bato nyonso surtout bakobima na poisa avec Fati Beton miatemite mabe bakobima na poisa yango comprendre lelo oyo Jean-Marc Kaboul abimi na poisa Jean-Marc Kaboul abimi na poisa lelo oyo nasepeli makasi bukumesa limete tobandako loba nini misala oyo waya lobi na sepeli na bukumese ya limete ye moko sur le terrain na terrain waya akonfirme mpe ngodoki misala nyonso Kaboul Jean-Marc Kaboul na ndokosala bukumese ya limete asisuspendre misala wana ye moko sur le terrain donc se comprendre que non balinda Fati Beton déjà babimi na poisa il paraîtrait que non ezalaka terrain wana na ntango ya Kabila 18 ans ya Kabila terrain na biso waya ezalaki esika oyo babongisaki basala baekole nde Kabila akofixaka ngo epe na plus de ça avant nani Kaboul azwa nanu terrain wana bakutana na Kabila na kata ili mateba nana bato aloba te eza bandeko nanga Congo central nde bapesinga formation wana Jean-Marc Kaboul akenda na ili mateba bakutana na Kabila wana Kanambe epe bakutana na Martin Fayulu oyo basalaka mama na réunion na kata ili mateba na kata Mwanda nana bato aloba te que non terrain na biso wana ya waya ezalaki esika oyo bango obongisa basala baekole ya bana na ntango epoke ya Kabila nde Kabila akonfixaki yango lokota basali dio mpona koyeba kodiscipline mokonzi ya mboka nde Kabila soki terrain wana adediyaki yango epa Jean-Marc Kaboul me nasepeli koniata lobi ya bukumesa limete asuspendre misala tasali nini asuspendre yango epuis abotoli terrain wana
azongisa na maboko ya leta tokobeta ta mokomesa limete maboko te na mosala kitoko asali oza kopana biso toza na nsima bato surtout oyo baza na vision ya chef de l'état yango comprendre eloko epesi bango kipelekese esali bango moto ya mapasi Fati Beton aconfirmé na monde entier na mokili mobimba il est le mec le diplomate de carrière moto azosala diplomatie na sincérité nyonso moto azosala diplomatie na bolingo nyonso epote mpe moto azosala diplomatie po ate mboka na ye moko esali ebonga ndeso me bakabila bazalaki na baprofit bakabila badiplomatie bando kosala akekuta na individu basali partenariat yazwi ne 180% na ye moto wana azwi 20%. mais Fati Beton ye na diplomate de carrière ya bolingo ya mboka yango tocomprendre mabe nyonso tu oyo bazomona na Fati Beton yango wana yango comprendre ke dehors na korépondre kabila mpe e olobi asali interview atwite alobi na 2023 élection efo ezala na plus vite que possible yango tozoyesa kabila yo kopesa biso élection nini epe alobi ke soki élection na kabila leloko moloba élection mais kabila oza sénateur afi yo eza na droit koloba te élection yo kopesa biso bacongolais yo batwite abi na 2023 élection efo ezala soki élection ezali te akodéclare guerre mpo na Fati Beton botala batwite kabila répondre bongo na 2023 na comprendre que teno na sortie médiatique ya Jean-Marc Kaboul namoni sikoyo bandoka Fati babimi ebele kaka na déclaration oyo Jean-Marc Kaboul asalaki bando bayini babimi ebele Jean-Marc na kabila bimi Moïse Katumbi alobi yango moi mpe départ ya Kisangani ya Martin Fayulu ntango bacomprendre horaire na bango basaki na il matin bana mwanda bakutanaki bango sutu yango moi ke Martin Fayulu apanzani ake Kisangani ye Jean-Marc Kaboul alobi awa ne kabila autotute bakala mingi te donc comprendre que non Jean-Marc Kaboul azali ndoki munene yango so comprendre que non kabila yoko lobi élection na 2023 ezala biso beto koyeba yo yango tobi que non ba déclaration sur oyo sala net Fati Beton azali démocrate a respecter makambo ebele mais tolobi na 2023 avant biso tokende élection il faut tosala ressassement général nalandi lobi papa na biso kadi maseni alobaka ta seni ni alobi nandimi élection mais ngai il faut nakende élection il faut na 5 pays ya badiaspora 5 pays esika badiaspora bazali il faut na auditer mpe badiaspora na mpo bango mpe bakende élection mpo bango mpe bazala na batémoignage na kati ya élection ya 2023 Fumuzulu diaspora mobimba diaspora mobimba 5 pays te na bapays nyonso tu opaseni alobi yango non bango mpe fo bavote anderson yango ozocomprendre ke non trouble fait epesami epo balamuka epesami mpo bato ape perde kabila yebi bongo bien sûr azobrouye ba Jean-Marc Kaboul azobrouye ba Martin Fayulu azobrouye ba Moïse Katumbi ayebi kaza na candidate na ye mwasi na ye epe mwasi na ye wana tokotuna Olive wana azalaka même pas congolaise Olive wana akosela biso bato bakongo makambo ke azalaka moto ya bakongo ayebisa mama na ye kombo na ye nani Joséphine Nazariera asele biso na bakongo na Manianga na Matakilemi na Kilusi na Malueka kombo ya nani wana ezalaka nango te yango so comprendre le oyo double fête Fumuzulu oui pour ça foyebisa bato bazolanda biso lokola bacour de grand lokola ba Jean Mamadou Bolondo lokola ba Gerta Kanjinga na parti Lola il faut yebisa bango kombo oyo ozoloba ya nani ya Olive Joséphine ayoka yango bien et puis il faut yebisa bato puisque yo za ressortissant ya Mbanzaki 100% Fumuzulu donc kitambika bamuta mutela mwanda baduga yebisa bango clair koko wana ezalaka te yango wana bakoko na biso bafumu na biso oyo bazali na kati ya Mbanzaki mle nalobi na Ngilinga na Maluesi na kati ya Manianga kombo ya Joséphine Waragaga na kati ya mboka na biso kuna ezalaka te biso bakombo na biso na bamboka na biso ebandi na bamataki ebandi na bamambu
ebandi na bakambuta ebandi na bamanzanga bamama na biso bakoko na biso batika biso bakoma na bango ebandi na bamanzanga kombo ya Joséphine Robert Ruera donc azali rwandaise munene olive kombo na wana eza biso te nana batongo bate bakoko na biso bayebi yango très bien yango so comprendre eloko déjà si totobi na bakongo bayebi déjà bakongo aza pour Tshisekedi bakongo kosoutenir Félix Antoine Tshisekedi anderson yango mona eloko Kabila azo faire distrait ba Martin Fayulu azo faire distrait ba banana ba Jean-Marc Kabou na biso yango so comprendre que non élection na biso tant so ke nango il faut to yeba ke fils du pays ya malamu mwana mboka ya malamu il faut to yeba ke non oya sali peuple congolais yango so comprendre cette élection okolela okodididingi okotuna ngulu kula kotuna bilo sima aloba mbemba sali wa yango na sepeli makasi la deuxième information nanga pona ke kota na troisième formation nayebisi bachef d'iri bachef du quartier ya Kitsuka bosunga mokonzi ya mboka en tout cas eza pasi mpe mawa Fachi Beto yoka ngai bazomettre grave lobi vraiment na kata cimetière Kitsuka balakisi bandaku batombo balongoli batombo me baweyi bapesa bango même valeur mais na Kitsuka bachef d'iri bachef de commune bachef de quartier bateki bandaku likolo batombo ya cimetière nana batono bate siko bukumese uzali wapi bachef d'iri bachef ya quartier bozali wapi bateki bandaku na Kitsuka likolo batombo mosusu bamakolo bescalette lobi pepe ya Kitsuka esepeli te eleli Fachi Beto tala nde bazotika yo boye Fachi Beto est-ce musala na eza Fachi Beto est-ce musala na bato bakoki koloba ezali bukumese na bachef du quartier eza bote yango tozomettre en garde papa aselo fo tambolaka na cimetière Kitsuka bateki bandaku likolo batombo eza déjà sabotage na baweyi oyo basala kata sa mabele yango toyebi ke papa selo fongola misu donc makambo basalaki na Kitsuka mpo bateki baterrain eza mapasi mingi yango toyebi ke non cette fois-ci oyo mokonzi ya mboka akotasi biloko ya mike wana te mokonzi ya mboka asapesaki pouvoir na moto nyonso acontribue implice na ye na kati ya mboka na biso ya Congo yango so comprendre likambo olobi elekaki na kati ya cimetière Kitambo kuna bato basepelaki te ndenge bateki bandaku likolo ya bato na batombo na sepeli susu egwa Hermer egwa ke Hermer présent Dieu dans le bateau le bateau egwa ke Hermer lobi asali médiatique ya kitoko mpona nini ke mokonzi ya mboka egwa ke Hermer alobi no biso nyonso tosoutenir Fachi Beto anderson egwa ke Hermer lobi langage na ye parti na ye bino so bazala nsima Fachi Beto tocomprendre alobi tocomprendre mission souci ya Fachi Beto totika mission na ye mpe totika souci na ye ozo pumone mpo na mboka ekende ti na suka ekwaki Hermer alobi yango ekwaki Hermer acomprendre ke no vision chef de l'état na mboka na biso oyo ekoki kosimba te pendant manda moko efo topesa ye bamanda ebele mpo tosilisa susi na ye epe posa na ye mpona kosunga mboka na biso anderson nde nasepelaki lobi langage yakwaki Hermer ndenge alobaki mpona kosoutenir Fachi Beto anderson yango ozocomprendre eloko ozopesa bato ebele kipelekese mpona kende kochite na likambo etali est du pays lobi nalandi commandant 6e bataillon na l'est du pays alobaka te senini ye alobi tout va bien betana maboko pour la FARDC tout va bien 6e bataillon commandant à l'est du pays alobi bungandanga déjà à un instant avant que le 90% d'avancement na makambo etali est etali kaka 10% nalobaki yango afatie lobi nalandi 6e bataillon ya commandant ya est alobi ke non à un instant etali ka mwa moke tolonga est epe etali ka mwa moke tozwa bungananga bakomi déjà près na bacoin opo bafronte bungananga frappe na makasi bakala mingi te abi un instant commandant 6e bataillon nde alobi biloko wana na comprendre que non Fachi Beto soutenir FARDC anderson epe peuple congolais bazosoutenir peuple FARDC anderson yango tozosenga na DG okitol na France tala biso bana no biso yo tozoracorde $1 mpona kosoutenir FARDC
na bandeko nyonso balingi basoutenir yaya Fumuzulu yebisa papa boye $1 eza mpona Kinshasa oza libanda mpe oza mpe na kati ya Kinshasa oza donc na libanda ya $1 okopesa biso 150 otokende kopesa papa Gilbert Kabanda amemela famille ya FRDC amemela ba FRDC ekosala biso kitoko mpona ba FRDC bakende liboso epe kaka na likambo etali bituma na biso na kati ya este nasepeli vraimen Poutine adéclaré epe Poutine alobi ke non aza na sommet moko ya kosala nini ke non likambo este du pays epe likambo etali Afrique eza na bato oyo bazokombattre Afrique eza na bato oyo baza na bamenu wana na kati Afrique lobi Poutine mayebaki azosala un petit sommet moko moke mpona koyeba ke maintenant babundi Afrique bazali ebele bato nyonso bazocontribue mabe na kati Afrique Poutine abia kotala bango na nyonso ya molai epe de comprendre ke non bato ebele baza na kosusi Afrique ya parti betan mpona ese du pays na biso kimbe esa merci na papa so Poutine lokola lobi petit sommet moko mpona kosoutenir ese na biso mpe likambo etali Afrique mobimba donc comprendre ke non na likambo etali este du pays mpe bituma na biso ya este eza na bato baza sese mpona koyeba ke non kindu trouble eza makasi na kati ya este mais lokola soutien eza makasi na kati ya FARDC epe soutien eza makasi na kati na bandeko balingi basoutenir parti beton na badestin du monde yango toyebi ke non batika FARDC te basoutenir bango anderson tokoyeba sikoyo lobi nini tokoloba mpona likambo etali susu este mpona ngai mino tokutani lo betela Fumuzulu maboko voilà merci na maman Aurélie Chibala merci na Gerta Kanshinga Kanjiwetu merci pe na Oto Bengi Jean Mamadou Polondo Polin Wangongo puisque bolobi ete mutu nyonso tu ya République démocratique du Congo a soutenir FRDC Pasteur Guy Faya Zambe vraiment à côté na kati na yo parce que initiative oyo ezali kitoko bato bazolinga barécupérele biso bunangani okotika bango ka ndenge wana Kabunda atelemi alobi bitumba ya este yango wana ezobundama Félix asali eloko te mpona FRDC nzala FRDC yebo yo Kabunda lelo makambo tokokai koloba te tokoloba yango ande zala calme de 1 Kabunda benda matoi Facho au pouvoir FRDC tenue militaire et bandi kosalama na kati ya Congo na liboso osalama na Brazzaville Dede oyoki président merci ndenga bakisi biso to banda kosala tenue ote to banda kosoma ne na Brazza pourcentage kende na Brazza mukwa ntombola beti mbata na tolo alobi usine ya Safricas banda lelo po banda ko produire tenue militaire anderson loin de là Kabunda benda matoi soko yebaki te omoni te ozalaki nonga donc président ya parti moko aza wana azoyeba mfoti oyeba te ke Masasi puisque oyo yalaki permis te toloba voilà monde mobimba Californie Chine Pékin Johannesburg Zanzibar bolanda biso na minute oyo Californie du Nord Texas Brésil, Australie, Japon, Vatican place pat pafandaka. Boyoka makambo yo, Kabunda ake kosima place basimbaka te. Masasi ekomi kosala ma République démocratique du Congo. Ezali eloko Fatia sali avantage en faveur ya FRDC. Yo koloba ke depuis bitumbe bandi na est, Fatia zo sala eloko te. Keba Kabunda, Fatia azalaki opposant. Yo bauti no kamina. Okosi biso origine na yo olobi ete ozali mutu ya Katanga so ozali na mutu ya Kasai central Kabunji alors vous devez comprendre que non c'est un ressortissant de Luiza donc Luiza tozana babingi basala mpasu et consort mubindi nga je suis né au Kasai oriental depuis que je suis né bateau basimbaka chariot ce sont les babis alors Jean-Marc Kabunda oyo papa Etienne Tshisekedi atalisi bolingo soki asimbaki pusu te akendaki kota velo yango na bazobenga ye muyanda alors bana misala wana lelo par rapport à lukuta na yo obeti formol obeti papa Etienne lelo
si poso okokaki kozwa te okosiki oza licencié yaya ngai nakopasola yo chinois lobi tolani okise kabuya ake musika alobi ete chamba kabuda azalaki kutu na diplome biso yi de pesi moto opesa ye diplome apamba oyo biso nyonso tunde zwabu tokozanga balicence tokozanga bagradue mais kebake diplome ya pamba tokozanga ngo te tel que nous sommes ici mais kabunda banda kozanga diplome ya pamba Chil Kalubi abandaki kosuka kaka mutema mbala moko abimi karolai po mbala moko moyen oloba exact puisque tout le monde au sein de l'IDPS bayebi ke oyaka mwindu nakomona polise parole te. Merci na papa Simon Kimba. Osoyoka. Merci na papa Simon Kimba. Papa Simon, merci Ebele. Donc ici présent Olivada, nous n'avons pas le temps à perdre. Olivada. En tout cas, merci. Papa Simon Kimbanga, merci Ebele. Parce que tokomi na tango ya suka. Batu ya mwindu bakoma pe. Ya mwana mwini chef ya Kingabwa M. Carolata Kingabwa. Lilo akomi pembe. Na yango lobi matinée salama qui a kampu pas ya mwana puta secrétaire général Chingoma. Ba merci Ebele parce que ba vérité bimaki lobi. Ah Kabunda abane kosa la face na président de la République. Problème majeur oye eutaki entre Kabunda na Félix Tshisekedi. Parce que Kabunda boye ko la vérité. Mais lobby mwana buta secrétaire général abimisa ki ba vérité. Kabunda azosenga ose ya armée. Côté Félix Tshisekedi a nommé ba généraux na ye. Wana ba vérité bimaki lobby na kacha matinée pas secrétaire général. Kabunda a la liste. Ya ba officier au sein ya armée. Ba généraux, ba colonel, ba major. Apesi yango pas chef de l'État. Pour ba nommer bango na kati armée. Kabunda du liste lususu, liste wana ya ba policier. Tandis que Kabunda bana ko monnayer ba poste. Ba kena ba partage ba poste. Mboso afandi ba cha afandi. Kabunda afandi. Bazo solo pour na partage ba poste. Par exemple, sur 20 000 postes, oh bazo solo la pour partager. Kabunda zo solo na bango a imposé bango à 16 000 postes. Tant qu'on a 16 000 postes, à 4 000 postes à Pessi bango. Quand on tigre na oyo, olia pesa ba combattant ya IDPS. Voilà. Azo pesa bango te, azo banda koteka yango. Na ba petit amukala. C'est ça. Tant on voit na 16 000 postes wana, abengi ngobele yaka, ozana combien ba postes ça awa. Boso yaka, ozana combien ba postes ça awa. Azo teka yango, a s'enrichir, azumbongo te na poche. De même sorte, oyo Kabunda kenda plus loin. Ya ko coopérer na ba officier rwandais. A coopérer na ba officier rwandais. Pour bango ba pesa ki Kabunda mongo. Pour te ba nommer bango aussi ya armée na biso. Des problèmes guerre bandaki yango wana. Mais comme Fouachi Mukantombolo asali na makila ya peuple congolais. Oyo asali na makila ya ba congomani. Voilà. Aboyi ko trahir peuple congolais. Kabunda aye kaka pona ba officier rwandais na ba se retrouver en complicité na Kabila, en complicité na M. Paul Kagame. Makambu ya Kabunda babebisa ki mémoire tango akendaki na Mbwela Loge. Akenda na Mbwela Loge amataki na cheval na punda. Wana ube wazobelela ye omoni elengi ya pouvoir ya mwana. Tango amati na mpunda azomata azosakana. Uberwa parce que tozalaki Uberwa mova sakani Jadal basalaki droit.
babengisi Kabunda ntango babengisi Kabunda bayebisi Kabunda boye pouvoir ezali bien mais yeba que pouvoir c'est de l'argent nde esika babandi kopesa Kabunda Diabo ntango bapesi Kabunda Diabo bayebisi Kabunda fongola misu il fallait oyeba ke baposte ndenge ezala wana batekaka yango nde baye babimisi enveloppe na bango naloba babimisi enveloppe na bango wana Shadari mo basakani na Ruberwa bakamati enveloppe na bango bapesi Kabunda na kati ya enveloppe wana y avait des millions de dollars bayebisi Kabunda po ete ndenge eza wana Kabunda baposte oyo ya biso oyo na kati ya baentreprise ya l'État baposte oyo ya biso oyo bato bazali badirecteur ya bakabinet na baministériel zombongo oyo meka komaintenir bato oyo ya biso nde omoni mwana moto alobai baverité parti ezalaki dirige na telefone yo so mona wa un grand parti politique l'IDPS yo so dirige yango na telefone yo fo na telefone opesi baor bosala boye mais yo zo fanda kuna na kati ya Kingabwa soki bato wana basali liste ya bacombattant batravaye bazwi liste wana batindeli yo ozwi liste wana otiango ya kote ozwi ya yo liste otindi yango na bamisala ya bacombattant nazo denonce ministère ya STPR kuna tomoni kuna kaka bato FCC na bato FCC président dia merci nazo ayebisa yo tango papa alingaki aya awa tango papa reporte koya na ye awa tomoni directeur ya cabinet oyo azali ya ministre ya STPR na bato oyo baza kuna baza bato FCC bakomo sepela bazobeta maboko balobi ke non tozali na esengo papa boyi koya mpona bango bazosepela mpo papa boyi koya awa c'est-à-dire bazali bato oyo Kabunda akendaki kotekela bango baposte et jusqu'à maintenant bango kuna na ministère ya STPR bazokritike epa Gisaro bazokritike le chef de l'État chaque jour kuna toza na bato ya Kabunda bato ya décision finale bazali directeur ya cabinet wana azali presque 11 ans oyo azali kuna Tobi aza kuna azali moto ya FCC bandeko na biso ya IDPS baza kaka 3 mais bango kuna batia bango mal à l'aise bazofanda bien te na yango tozoloba boye Kabunda ayaki mpo au détriment ya parti ya IDPS mais azangi moyen pour affaiblir IDPS omonaki basi ndenge eyaki lobi ndenge ezalaki déterminé bazosoutenir moko otombolo Faci Beton alors na message na ngai mibale baingra bazali ebele tala genre ya bapoliticien soki ozali ozolia te wana oke obandi kokritike mais ntango ozolia oza moto ya liboso ya kodefendre lelo fa ntongo komo oloba nke kobima na ngai ya boloko ya prison ezali kado te ya Félix Tshisekedi wana ezali ingratitude yo osanzaki makila Faci Beton c'est qui va conseiller va panel l'Union africaine. Parce que va panel va conseiller, peut-être va conseiller. L'Union africaine. Faci Beton c'est qui va balancer 5 personnes. 5 personnes panel va conseiller l'Union africaine. C'est ça. Attends c'est qui va mettre mon pandi. Va nous son salaire, en tout cas mon prime. Pas ni mouté mon bébé. Ingratitude la cité. Toyebi ba plan na bino nyonso. On s'est rangé déjà. Na ebisa kibino lobi ke awa leader na bango nyonso tu ya fille ya opposition leader na bango ezali M. Joseph Kabila pour ce moment ce n'est pas encore officiel tango tokoma le 1er janvier 2023 pour la préparation à l'élection 2023 et comme est-ce officiel nde okomona Katumbi afandi Kabunda afandi Fang Jong afandi
foyulu bafani bakomi eloko moko. J'ai dit je vous remercie. Merci beaucoup Betela, président Olipanda Maboko. Mwana mama, Mambu Maso, Batulampa Kaba Monampe. Cela veut dire qu'il vivra fait. Ochete Memonia, Kiaku, Kianga Nikia. Na ministre Bazako signalé biso une délégation à Rwanda. Voilà. Je ne suis pas le gouvernement congolais. Dossier Zalili, Fachi Beto c'est le banc en Angola. Soit la guerre totale, soit la paix totale. Aïe Goye Bissakaka mais en face. Avant tout banda débat, avant que donc quelconque dialogue ezala, bandana nous bobimisa yo ba rebelle babi maliba, na comme monopoliser parole de Toyambi président internet de l'IDPS encore aujourd'hui, par rapport à Jean-Marc Alobi. Bino Touboyoki, Jean-Marc détourneur Mouné, Jean-Marc Moïbi Mouné, Baposte à IDPS à Tegangwande, parti Mouné à IDPS na Katia Congo, on dit Jean-Marc téléphone. Elengi ya Mpundo Matitala. Punda la Gisanto Ozo comprendre. Yango tokoyebisa yo. Obandaki kolia na batu ya PPRD depuis ka. Merci na papa Tiani Kisekedi wa Mulumba. Olelo te découvrir Jean-Marc. Quelque part Kabila yebisa biso ke na minute yo aza infiltré jusqu'au dents. Tomoni ke infiltration na yo ebimi epa ya Jean-Marc Kabundaka. Wazali un grand mouné otongi ndaku otongi mutu ga 270 quelques $1000. Ozotambola na yango na kombo ya IDPS. Na kombo monopoliser parole te. Merci beaucoup président internet de l'IDPS. Dangereux. Maladi o failli lo tikala biso. Mukole kosila toyebi te ba maladi o ya kobina koyo. Donc quand ici politique na kobina failli na lingi to sala kaka boye to tikala kaka boye. Et comme ga système ga ya ba danse na ba mpunda kaka boye. Ba mpunda kaka boye ne pesa. Toyebisaki bango boye pete kolobaka kaka IDPS eza lokola wenge musique à BCBG. Voilà. Wenge musique à BCBG soko oza pembe na JB gaz ezali mais soko longwe kaka eba JB oke mpo osala ya yo fiasco na fiasco fefe na fefe donc eza kwa IDPS ntango oza na biso gaz ezali soko tiki biso fue na fue elenge ya mpunda oyo omatalaki santu na yinkisi yango esala elenge ya pouvoir toyebe suka ekobima nde yango wana. Alors bana classe examen ezosila lelo examen d'état obandaki yango bien esuka mpe na ndenge ya malamu osilisi examen kende mpa na bino examen d'état ezosuka lelo osilisi examen tapage eza te polise akozalaka nzela parce que bino bokomisango après examen bokesala barapport sexuel toboyi yango. Alors examen sili mwana classe kende na ndaku après une semaine ba résultat eza kobima nango banda Fachi Beto azi pouvoir ba résultat eumelaka lisusu te eza kobima nango tobangia liboso examen ya ENAFEP esili tosali sikoya tenasop esili sikoyo examen d'état suite fait ezali lelo. Alors bonne chance na bino bana classe parce que bino boza ba futur alo ba cadre ya lobby internet ba lobby dans 10 jours résultat ezobima sauf technique dans 10 jours donc kalaté donc au moni rapidité ya makambo nyoso eza kobima sauf technique donc c'est que déjà baza déjà prêt dès que lelo ba clôturer mbamo musala ibandi et loko siko na ligne na loba eza boye. L'Afrique, c'est le berceau de l'humanité. Afrique ezali, ndenge Mobutu alobaka, l'Afrique a la forme d'un revolver. Dans sa cachette se trouve au Zaïre. Donc au Zaïre chez nous, c'est-à-dire en République démocratique du Congo. Problème tout ça dans eza déjà boui. Tozo senga, na ba pays où il y a droit de veto. Na ba pays où il y a droit de veto. Et ça là Éthiopie a la place d'un moko na kati wana. À l'époque, Éthiopie falaki tango babenzi Éthiopie parmi les pays à droit de veto. Éthiopie a créé na Rwanda ye Silasi. Le roi Rwanda a dit fort à l'époque pour Éthiopie ba coloniser et Rwanda même qui va Lyon.
roi tanga amemaki balio baboyaki roi Éthiopie à kota parce que place wana ezalaki réservé pour l'Éthiopie baboyi roi à kota roi bino lokala balio ekokota te nga mpe moyena kota eza te mbala moko France azwa esika wana donc France abotela place ya Éthiopie donc baafricain tosangana to récupérer place oyo France abotola banda France avanda na droit de veto boromona RDC bakali na bakali donc France mutu abombaka biso place wana na droit de veto yango okomona banda France akota wana RDC nyonso ezalaka mpo na biso ezalaka mabe alors prophétie déjà ici ebimaki lokola France abanda kokombattre RDC kala France yo mutu omemi okamati omemi États-Unis nsima na yo bovote contre RDC France obimi na mpoisa prophétie ebimaki déjà que non nzambe akofrappe Europe ntango akofrappe Europe parce que Union européenne bolingi nationaliste te bolingi Félix te do bino bolingi kabiliste azonga wana mpo bino bozwaka moyen ya koyibaka baminere ya RDC prophétie ebimi Europe ekobanda kozika ekobanda na France ndenge boza boye boyebi yango bien na France na mboka babengi Grenoble moto ebandaki kopela nanu ekufi te place moto euti baza koyeba te na Grenoble donc déjà eza basigne dita ke nzambe alakisa bino te non boza kokombattre pays oyo babenga Israël d'Afrique c'est la RDC moto bande bandi kopela ezosika donc ezokufa te na minute oyo nzambe déjà alakisi bino première démonstration et puis tosengi boye lobby ezalaki journée ya fête ya Belgique fête ya Belgique elekaki lobby roi apesi message asali lettre roi Philippe atindi lettre na communauté internationale je dis bien na communauté internationale ayebisi bango boye boyebisa nanu ngai Belgique juste nayeba entre Rwanda na RDC qui est l'agresseur nani azo menacer moninga ngai Rwanda sengi bino communauté internationale bolobelanga nanu vérité parce que photo yeba nani azobundisa nani aza coupable nani aza fautif wana lobby roi sali discours et puis atindi lettre la communauté internationale oyebi yango beke no complexe international atindi lettre pour agréger bango balobela ye qui est le fautif nani aza koagresse nani bopesanga verdict vrai ya mibale ONG oyo tobengaka Human Rights Watch babimisi rapport balobi banda bato baza ekosoutenir M23 bato oyo baza ekosoutenir M23 batiki sikoyo M23 na mabe ebele M23 auti koboma 30 civils innocents M23 abomi 30 civils innocents donc c'est-à-dire bata société civile na basimple paysan abomi bango yango Human Rights Watch alakisi bango bameurtrier oyo M23 aza kosala nansi baye oza kolanda biso boyebi ke M23 eza CNDP donc yango wana donc CNDP c'est M23 c'est PPRD donc bato bazo combattre fati eza PPRD baza kaka awa peuple congolais soki to se réunit Kabila longwa kaka na kindakati wana peuple congolais conscience esala M23 eza eloko ya Kabila c'est PPRD eza CNDP eza eloko ya le 23 mai 2013 M23 ezali Kabila PPRD peuple congolais toyeba eloko oyo tozala bomoko tokende kuna napesi lisusu merci mindele sikoyo ebakomprendre yango lobi na Europe la majorité ya mindele bazalaki na polo bakomi stop Rwanda donc bamindele basali carnaval na kopesa bapublicité ya mabe mpo na Rwanda liboso communauté internationale babande ekobombela bamindele ke Rwanda mutu RDC mutu aza komenace Rwanda lelo mindele bacomprendre vérité que non c'est le Rwanda qui nous agresse donc Rwanda aza kotake RDC lobi na kamwe bamindele presque mingi bazalaki na bat-shirt ya stop Rwanda donc eza d'Angleterre batelemeli Rwanda Paul Kagame actionnaire monene na Paris Saint-Germain Paul Kagame aza actionnaire na Paris Saint-Germain donc ndenge ezalaka Paris esi wana c'est
j'ai un Germain et comme si au Paris et si on est comme ça donc Paris sans ça Makila Paris sans Germain parce que ça Paris sans Germain on dit bon il y a un bon génocidaire il y a mutoyo azo so mbongo na Makila ba congolais monde botindi on dit mutandengona azo faire développer pays naye à travers Makila ya ba congolais ndele ba comprendre que mbongo Kagame eza mabe nde yango wana alors pour ne pas monopoliser mes paroles plus 243 97 20 44 237 plus 243 97 20 44 237 on a Franck qui vient au télévision boye yote simana yo oza atana 2 personnes te olinga okufa ena prison makala Fachim abimisi yo kuna to sungi yo pe mais tellement bosaka bengra tu dit qu'il compare bino et ça léger et puis prochain marque Kabunda beta eloko wana vendredi nango vendredi azaki face à face 3h du temps na Nehemi Moulania Nehemi mutashake beta Nehemi Moulania azaki na vendredi lundi abeti eloko wana Franck dit on est abeti un mercredi na tongo to yedi ke azaki lokotoko to yebi ke boza ebele mbonge tambuli ande Anderson et puis tu as vu que Jean-Marc Alobi déjà a ça des voyages mort au Simaké Europe de ce qu'on a déjà soutenu par l'Union européenne candidat sur l'Union européenne à relaxer biso la Congo to ondima été Union européenne va soutenir un dictateur Union européenne va soutenir un candidat donc pas génocidaire parce que un nationaliste était merci Jassa Bête la président internet Maboko, bête la président internet Maboko, IDPS viva, IDPS viva, Fachibe, mwana mama mwana mama, Fachibe, Fachichwa, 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 merci beaucoup na balandi na biso nyonso tu, na Milito Boyoki, Franck Diongo Franck. Utetela moko ya so batetela nyonso tu basi balobaki les jours ya oto bengi lubumbe yaka yo tellement que olia mbongo ya batu ya PPRD mbongo ya Moïse Katumbi toyebi yo très bien député na tango wa Kabila na parlement outaki kotala Franck Diongo tokotuna ye accord nini bakenda kosigner na ba Romain Chibanda na Romain Chibanda pour na ba M23 pour ete gouvernement futaka Raymond Chibanda bongo wana efutaka oyo tobengi ba militaire na biso bafutaka oyo tobengi ba rebelle bavandaki meme bongo bima na gouvernement bafutaka ba militaire pour rappeler toi na dossier no Franck Diongo oyebisa Diongo voilà yaka Obasanjo aloba boye tango ba signé accord ya le 23 mai 2013 Obasanjo président nigérien c'est abi Raymond Chibanda avant signer loko kanisa bien est-ce que loko ozo signer ozo yeba Raymond Chibanda ebisi Obasanjo ngate Kabila mutatindinga Obasanjo yebisa Kabila bo signer et loko te avant bo signer et loko bo tout envie la population donc bon ça et loko que no ba ngo lobby ozo teka mabele Raymond donc Obasanjo akebisa Raymond Chibanda à 3 fois Raymond Chibanda bingate Kabila mutabiga kana signé par la Fox. Donc tout un démon qui tourmente la population congolaise. Tout un démon qui tourmente la population congolaise. Togoy Sabino, vous avez mal choisi l'adversaire. Fachibe. Togotiga Labino Tate Diongo. Yebake ozalaki na kati ya panel. Panel ezali bato babanda kokamba mokonzi. Na mokonzi na ya Union africaine. Les Rio Bandaki Kolia, peuple Babanda Kolia. Les Rio Bandako sa salaire na panel. Bato yo telemi okosi bango ba yebate. Et voyez comment la politique de notre pays est très sale. Oliembongo changé. Mais Diongo, grâce ya Mouko Tombolo Fachibe Tomo Mai. Donc tout le baga toujours trop bon trop couillon. Merci. Trop bon trop couillon. Trop bon trop couillon. Diongo tozoke bisayo ande. Diongo ke? Yeba. Diongo ke? Yeba. Na minute tozoye bisabino 2023 Fachibe. 2023 Fachibe. Oboyi olo. Oboyi olo. La commono police parole te.
nakokotisela bino mokonzi na ngai président ge merci lere azokota kalose bilenge ya poto tozobetele maboko makasi. Merci. Combattant et combattante, bonjour. Bao bazolanda biso na tongo lelo topesi bino ba bonjour. Bao bazolanda biso na pokwa topesi bino ba bonsoir. Tika te kolo nzambe apambola bino. Topesi longonya na biso na ba gouverneur militaire na ba province na biso nyonso. Oyo lelo zali suka ya bana na biso bazosala oyo tobengi ba examen d'état na bango. Topesi bino kimia ezala toujours ba gouverneur militaire na ndenge bolakisi toujours kaka kimia oyo tobengi na ba province na biso nyonso bana basali ba examen na lolenge ya kimia tika ete kolo nzambe apambola bino ba congolais cette fois-ci partout tozali na monde mobimba totelema mpo na bendele ya ekolo parce que naye komona ete faci azali na oyo tobengi nabengaka ye azali carrière oyo tobengaka na lolenge apilotaka diplomatique na ye lelo tomoni ete na face du monde mobimba etelemi mpo na bendele ya république démocratique du Congo akoki koyebisa bino merci na bandeko na biso nyonso ya diaspora surtout bandeko na biso ya Espagne oyo batelemaki na bakaliko basali oyo tobengi basitting mpona korevese oyo tobengi Rwanda na baje na ye ya bakuba na kati ya république démocratique du Congo yaya nayebi ete ezalaka na basitting oyo esalemaka na époque ya Joseph Kabila oyo nefiske tomonaka oyo tobengi la communauté internationale même ezalaki mindele balobaki ete il fallait qu'on soutenir la République démocratique du Congo parce que matière tosalela ngo même téléphone oyo tozali nango lelo ezali matière eutaka na République démocratique du Congo mais tomonaki injuste ya communauté internationale po ete bakreaka badésordre bayaka na nsima ya Paul Kagame bayaka ko armé Paul Kagame mpona koboma biso kopiyaka bamatière na biso balobaki ete lelo téléphone oyo tozokoutilize même monde mobimba ezali binzoli oyo tobengi ya peuple congolais merci na monde mobimba ndenge botelemi apartir ya lobi ntango yo congolais ozolala ntango yo congolais ozolota ntango yo congolais ozokota na distraction oyo bozola na même message ya Kaboul ezokobalana na message ya barwandais azokende le plus ya koutilize message ya kolobe te tokoki kolanda barwandais te biso peuple congolais tose mobiliser tozala derrière oyo tobengi Jean-Marc Kabund tosala bamarche mpona kobenga Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi barwandais baza na problème te il fallait koyeba ete soubassement oyo Jean-Marc Kabund azwi ezali bato oyo bazosoutenir ye d'abord ezali Paul Kagame oyo amesana soki élection ezali na mboka na biso aluka atia bato oyo bazali na obédience na ye ayeba ete akontrôle République démocratique du Congo yango tomonaka ezali na basénateur ebele bazali na kati oyo tobengi ya sénat na biso okoremarke bango ete kombo na ye mobimba ezozwa kombo alphabet mobimba lelo tozomona même badepute yango nasepelaka na papa na biso Mboso Ndiakwanga alobaka clairement bambororo bozokosa biso bozali na sala oyo ebele awa na moyo olati vese na butu ozozwa mbongo na yo ozali kokende koarme nango na barebele baya koboma bafils du pays yebe ete kolo nzambe akoachange na bino bakoko oyo bakufa mpo na kongo na biso ezala ini yebe ete bokokutana na bango na nzela na bino awa bozala na bino kale parce que nalandaki oyo tobengi sortie médiatique ya membre ya moko ensemble oyo asalaki oyo tobengi parti politique na ye oyo abimaki na badepute na ye na kombo tozobenga Moyindo Nzangi. Moyindo Nzangi alobaki clairement alobi Moïse Katumbi Tshapwe azosala hypocrisie ya kolakisa ete aza na kati ya union sacrée na azocreye chez ya bakuba. Moyindo Nzangi akele plus loin ya koyebisa biso li toujours alobi boye Jacques Ndala bakanga ye na boloko azalaki membre ya ensemble bakanga ye mpona
mot d'ordre ya Moïse Katumbi abandaki kotina Jacques Ndala autilisaka na média po ete abanda kofinga chef de l'État banda bakanga Jacques Ndala batikala komona présence ya Katumbi même na boloko te même Francis Kalombo batikala komona na ni na prison te mais lelo alobi ngai na Moïno Nzangi yango na bimi na badepute na nga 6 na sénateur moko basali au nombre de 7 personnes awa nazoyebisa yo bofanda kane congolais ye boko ako se prendre en charge parce que azo comprendre ete na moment où nous tokende na mboka il fallait bana mboka tosangana tosala plan contre ba étranger oyo baya kokotela biso na kati ya République démocratique du Congo lelo bouti kolanda soi-disant Frank Job azali kolakisa biso ete yaya nana comprendre ete na moment oyo il fallait koyeba ete baoyo nyonso Faci abimisaki na boloko bango nyonso bazali l'esprit ya trahison tomonaka na bakongo casier judiciaire oyo tobengi ya ndeko na biso oyo tobengaka Tiomi Ndongala ebebaki mais awelisaki kokende kokopostule na en tête ya bakongo mais sortie médiatique na etango azwaki te akomaki kotanga ete o Faci Beton ake kokorrompre o tobengi bagouverneur bazala na obédience na ye toujours kaka batrahison lelo bouti kolanda bino lisusu Frank Job avakota na boloko toyebi abanda kotravaille alozala biso sous même moral te akende kosigné oyo tobengi bapartenariat na ye na Moïse Katumbi Chapwe komonaka même ekozaka po ete abengana presse epenge apa kobengana presse epengana na oyo tobengi Niko Mayengele oyo abenganaka oyo arevesaka moto apesaka bango mbongo oyo Katumbi po ete baleka na média mpona kofingaka oyo tobengi Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi melelo bomoni ezaleli ya papa na ye nayebisaka Frank Job yo ozali Tshisekedi ozali Tshisekediste te parce que yo moko na monoko na yo olobaka ete Tshisekedi wa mulumba abombela biso oyo tobengi abombela biso alakisa biso politique mais oyo tobengaka diplomatie abombelaka biso mais ozalaka déjà mwana orataka cour mwana ozalaka déjà déraillé ozoka kutu minyere ya papa obetaka ngo na mabele ezalaka déjà haute trahison mais lelo oyo nyolakisa biso yo ozali Tshisekediste yo olingi olakisa biso ozali Tshisekediste toyebi ezaleli na yo olingaka place miel ezali koya mpe tozalaki na biro na yo il faut torapele yo ozalaka na haine biso toyebisaki yo boye Frank Job zala calme casier judiciaire na yo ezali ya kobeba outi na boloko soki banome yo yebe ete badongolo ya Faci bakobima na média mpona kolakisa biso ete Faci aza koviole oyo tobengi mibeko ya mboka mais lelo osali sortie médiatique olobi ete ngai nazali Tshisekediste ngai azali bafacitiste te ah merci olakisi biso ezaleli parce que toyebi na complot oyo obandaki kojoue na Joseph Kabila atinda yo na bakomission ebele pourquoi yo obanga okende na opposition obanga okende na opposition parce que okomprendre ete opposition eza mokuwa opposition ezali pasi mais lelo ndenge olakisi biso ezaleli merci mpona biso oyo tobengi bacombattant de lutte toprendaka acte na bamessage na yo mais yeba na moment olek tozoloba Faci Beton azali na baavance makasi parce que lelo totoloba délégation oyo tobengi ya Rwanda bazali na kati ya République démocratique du Congo kasi ya politique ya Muku Ntombolo wa mai oyo tobengaka Faci lokola bayao parce que déjà Faci alingaki kobimisa bamilitaire oyo tokangaki bango awo oyo bayalo elongo moko na bangombe oyo bagye kocréer oyo tobengaka bakaba na bango na kati ya République démocratique du Congo nazoyebisa bino oyo ezali deuxième phase yango Faci alobaki avant ngana lakisa bango na face du monde il fallait bino boyebisa bato na bino bazali na bulangana papa nazoyebisa bino politique ya Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi oyo azali koachenue même monde mobimba azolakisa oyo tobengaka stratégie oyo tobengi même ya communauté internationale il fallait azali mutu moko tosoutenir oyo tobengi à 100%. ngai nakokende na message mingi ya Roi Philippe oyo autilisaki lobi Roi Philippe tika lokoso na conseil de sécurité otikela te kovote
pour la faveur de la République démocratique du Congo. Mais le lot, au bimi de sortie médiatique, aux olobétés, dans un sein dans la communauté internationale, au Bako, dans la République démocratique du Congo. On a Makamoyo, Rwanda a agressé la République démocratique du Congo. Parce que, nous comprenons que moi, Philippe, a utilisé le message voilà, parce que le lobby, puisque il y a des bidons pour soi, il y a des mundele pour trahir. Vous avez à contraire Baningate. À cause de moni, Poto Mobimba, oh, tu as une robe Mobimba. Va comprendre que Rwanda quand vous allez comprendre que Batambo n'a pas calico. Comme stop Rwanda, il y a un Philippe, Nebino Posona Posa Mundele, Boyokanaka Sonite, Olakisa Olakisabiso et Tozoko dans la République démocratique du Congo. Merci Nabino Boyebete. Cette fois-ci, nous sommes Congolais. Nous allons voir un peu la coquille de la bino, pour la côté, nous sommes bino bâti valeur. Pour les lobiso, awa, pour la biso, nous soukawa. Pour soutenir toujours quand mettez la président Carlos Bilenga Poto Maboko. Toujours la clairvoyance. La clairvoyance. La clairvoyance, c'est pas la sorcellerie. Il faut vous Il faut la minute. Il faut soutenir. Bateau va soutenir FRDC. Merci vraiment. La DG au Kitol. Oyo pena à comprendre que non, ma pinga ya mboka elingi récupérer bonangani. Merci la DG au Kitol. Na Paris, donc na kati à Paris. Voilà. Merci vraiment à Maman Madova de Suisse. Maman Madova de Suisse, merci. Madova paie des Bundes Azali. Maman Nangaï Anichilombo, Maman Kabea, la Château Rouge. Bosuli Kanisi, à quelque chose de FARDC. Merci vraiment. Les chinois comme on a policier parole, puisque Tozana nous est belé. Mais l'autre, il faut comprendre. Kabunda dirigé parti le la IDPS à partir du téléphone. Togoye Bisaye, Wafa Wafa, Washala Washa. Merci beaucoup. Sans plus tarder, j'invite le président Abdou de l'IDPS, les champions. Les Razoya, la Katia Palais, Betele Maboko, Maman Betty, Betela, président Abdou Maboko Makasi. Merci beaucoup. Nous avons fait Simbote na Balandina Biso partout dans le monde. Toujours une initiative pour Tosali Amalamu, pour soutenir le président de la République, pour soutenir FARDC. Biso parlementaire debout. Nalobi bien, biso parlementaire debout. Toyokani, Tolobi Tobanda pour récolter $1. Équivalent à 2000 francs. Pour aider FARDC, Oyo Bazo Bundana francs. Pour aider ma famille na Bango. Merci beaucoup na pasteur Gifa ya na Irlande. Je parle de la diaspora kuna libanda ya mboka bakotia pe mbongo pona ko soutenir FARDC. C'est le moment biso peuple congolais totelema po tolakisa bolingo ya mboka. Merci beaucoup na DG au Kitol na Paris. Yepe alobi côté na ye akobunda moi quelque chose pona ko soutenir FARDC. Merci beaucoup na maman Naomi Matondo na France. Ya vandita alobi pour le moment $20 na ngana nu yangoyo. Chaque samedi, tokobanda kotanga ka nombre de personnes oyo bazui ba pesi oyo balakisi bolingo pona ko soutenir FARDC. Peuple congolais na kosenga bino en général. C'est le moment totelema. Tolakisa bolingo ya mboka. Toyebi bien que génération eza sacrifié. Eza kaka biso peuple onem topesa ki makasi na Hippolyte Kanambe Kazembere. Eza kaka biso moko nanu ba traître ya liboso. Deuxièmement, na moka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Oya lobi Congo Congolais. C'est le moment de la kisa bolingo. C'est le moment de la kisa FARDC. Oyo azali kokufa. Oyo azali kotika basi na bana. Pona ko défendre eteni ya mabele. Biso tozo salo ba bengi distraction. Biso toza toujours kolanda ba musique. Ba gene. Ba biloko moko ezanga tina. Mais na kotuna bino. Soki botiki mboka kaka na libulu. Génération Nabino, bana bokobo héritage nini bokopesa bango. Même le président de la République à Lobakiboé, après moi il y aura les déluges. Ce qui veut dire, ceux qui vont soutenir yété, ceux qui atiki mboka auto perdre yango. C'est le moment totalement. C'est le moment de combattre bango.
Tango bozomona ba Congolais na lobi ba Rwandais te. Ce sont des Congolais. Ba keko tana ba pancarte ba lobi que Joseph Kabila tolembi yo te zonga. Pour comprendre le degré maturité ya Pepe Baby. Oyo bozolo bazonga, c'est les mêmes personnes. Oyo bomi bande kuna biso ba Congolais. C'est les mêmes personnes. Oyo akoti si biso na conflit ya accord ya ba M23 oyo epeli moto na bungananga. C'est le moment to bunda pona mboka na biso ekolo. Soki o trahir mboka na yo, ata okufi okokende lifelo. Même nzambe oyo apesa yo mboka, aloba bundela mabele na yo. Peuple congolais, c'est le moment. Tant que vous avez Jean-Marc Kaboul, oh nyonso sali wana, eza complicité na ba Paul Kagame na Museveni, Moïse Katumbi, Joseph Kabila, mais bomi tout na bino moko. Le moment où to komi na bitumba, na ba M23, to récupérer teni ya mabele na biso. Pona nini bango nyonso bazo sangana, ba komi ko sala déclaration contre le chef de l'État. Ce qui veut dire, même Museveni alobaki, Totaki pressé à Makassi contre le chef de l'État a cédé. Andi Mabande demande Nabiso. Bamoni, le président de la République n'a pas cédé. C'est pour cela que Sali Bakabal, Batubakomi Kobima, on a soutenir Yote en 2023. On a Kobunisayo, on a Kosalaboué, pour déstabiliser le chef de l'État. Parce que sur le terrain, Azo Bundaye Moko. Bomituna, le président de la République a eu pouvoir oyo na bitumba ya peuple congolais pe na diplomatie na ye. Franck Diongo azalaki na kati ya boloko. Asala eloko moko te po fatia zo pouvoir. Mais azalaki parmi bato oyo ba bénéficiaki na grâce présidentielle po abima na boloko. Ce qui veut dire, ata quitté biso, toza na posa na été pour gagner l'élection en 2023. Moïse Katumbi, où a travaillé avec Joseph Kabila, c'est le même Moïse Katumbi, où a trahi pour Bakangae. Mais nous avons vu Franck Diongo, accueilli Kokutana Moïse, on a aya pour attaquer le chef de l'État. Même la Bible nous dit, dans Jean 12, 45, c'est lui qui me voit, c'est lui qui me voit directement, c'est lui qui m'a envoyé. Donc, il y a Moni Franck Diongo, dans ma propos à lobby, au Moni directement Moïse Katumbi a tiré. Bolandi, même, il est pas vivant. Après Moïse Nzangi, et comme tour, il y a ministre de plan, Christian Mwando Simba, il y a lobby, il n'a pas quitté Moïse Katumbi. Alobi nazo kende na ngai na parti oyo eza ya peuple. Mwando Simba a pesi vertige na Moïse Katumbi. Parce que Moïse Katumbi soki aza na monopole ya Tanganyika, c'est grâce à Mwando Simba. Bolandi même, oyo tobengaka Noël Chani, oyo akendaki na loi ya proposition to verrouiller ba poste clé ya mboka na biso. Après kolongwa ya Moïse Nzangi, Noël Chani alobi non, je te félicite. Au comprendre l'importance, il y a des pères et des mères. Le colon a quitté étranger. C'est la partie politique. Ce qui veut dire qu'on a accepté pour Bundabitumba et protéger la poste régalier et le cannabis. Et puis Moïse Nzangi n'a pas quitté seul. Il a quitté 8 députés nationaux, 13 députés provinciaux, un sénateur. Il a quitté la partie politique. Il faut mettre la Moïse Nzangi. Boyeba awa nazana ba demande oyo ba M23 ba sengi chef de l'État andima. Vous comprendre cet accord de M23 oyo ba bengaka le 23 mars 2009, ça a été officialisé et pas ya oyo azalaki à l'époque le monsieur là Raymond Tibanda, voilà a complicité na Hippolyte Kanambe Kazemeri makelelo tozoyoka Fatine pour rien. À l'époque, il n'était pas le président de Mboka Oyo. Aïe Kokuta Bakor Wana. Oyo chef de l'État répondre à l'objet. Congo au Congolais, je ne peux jamais accepter accord Oyo et ça côté Kamboka na Rwandais. Yango Zomani Bato va signer qui va accord. Basangani va combattre. Le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo dit non, non et non au cahier de charges du terroriste tout rwandais du M23. À leur parrain Paul Kagame et Museveni. Voici donc les fameux cahiers de charges qui contiennent 10 revendications que défend Moïse Katumbi, que défend Hippolyte Kanambe Kazemere, que défend même la Senko. M23 balobi ya liboso boye.
le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo devrait non seulement respecter, mais surtout ordonner toute affaire cessant, c'est-à-dire maintenant à la rectification, promulgation, publication au journal officiel, l'accord politique conclu le 23 mars 2009 avec le CNDP, qui l'accord des droits indices autant qu'une minorité spéciale à protéger la République démocratique du Congo. Donc la minorité de tout Rwandais, République démocratique du Congo, a protégé. La présidence actuelle devrait faire du terroriste de Miniemwe une commune rurale exclusive à l'identité de Banyamulenge tout rwandophone devrait se construire en paix. La présidence devrait nommer Azaria Sourouberwa ou un autre dignité de l'ethnique Banyamulenge au sein du gouvernement Sama Lukonde. La présidence actuelle devrait conserver à leur place tous les officiers supérieurs de l'ethnique Tutsi-Rwandais de Banyamulenge au sein de l'armée congolaise, donc FARDC. Tous à Banyamulenge, oyo bazali na bagradi ya likolo, bakota toujours na FARDC bazala wana, bazala ba général, bazala ba colonel, bazala na bagradi ya likolo na kati ya FARDC. Balobi lisusu boye, la présidence actuelle devrait conserver à leur place les officiers supérieurs de l'ethnique Tutsi Banyamulenge au sein de la force de la République démocratique du Congo, Wana FARDC, devrait conserver à leur place les officiers supérieurs de l'ethnique Tutsi Banyamulenge au sein de la police nationale congolaise. Barwandais, bazala na bagradi ya likolo, na kati ya la police congolaise, ba occupé bagradi moko ya likolo, bakei sous plus loin ya koloba. La présidence actuelle devrait conserver à leur place les hauts cadres de l'ethnique Tutsi Banyamulenge au sein des services de renseignement civil et militaire de la République démocratique du Congo. Tous les Rwandais, bazali ba rebelles, donc on a servi de renseignement civil et militaire. C'est ainsi à côté Kamboka, mais le peuple azali toujours rêvé. Balobi lisusu boye, la présidence actuelle procède aux nominations des hauts cadres ethniques du tout rwandais au sein des missions diplomatiques et ambassades de la République démocratique du Congo. Na ba Rwandais, ba comme même ambassadeur na mboka na biso. Balobi lisusu boye, la présidence actuelle devrait conserver les monopoles du raffinage de l'or de la province de l'Est de la République démocratique du Congo. Maniema, Nord Kivu, Sud Kivu, province orientale, au raffinage qui est installé au Rwanda. Ce qui veut dire, le Kolato Fongoli, usine ya raffinerie à or, na Est, précisément na Bukavu, bango balobi ba annulé wana, mais plutôt ba matière na biso et comme traité na Rwanda. Balobi lisusu boye, la présidence actuelle devrait conserver les monopoles de raffinage, du coltan de la province de l'Est, Maniema, Nord Kivu, Sud Kivu, province orientale, aux sociétés de raffinage qui est installée au Rwanda. Donc, ma matière na biso, le chef de l'État lobby cette fois-ci. Barafina on a mboka na biso coltan et kene na société o basali na Rwanda et comme traité kuna demande ya ba M23 tomoni même o ba bengi Moïse Nyamungabo o ya zali Rwandais afongoli même na parti politique na mboka na biso ye alobi boye peuple congolais bondi mabo vivre na biso soki boboyi ko vivre na biso bondi matoku fa biso nyoso ensemble le kola banyama. C'est pour cela que le président a dit n'a conquis jamais qu'on dit encore wana. Ata soki nga na lobina tika pouvoir. Oya koya esengela zala de père et de mère. Oya koya esengela landa lokolo na ngai. Mais pendant le temps le président de la République en train de se battre yemoko biso peuple congolais tokene na bambriema.
Chadari baosenga élection bana candidaté Joseph Kabila akoki kokoma président à condition akufa abotama na identité ya sika nani Martin Fayoulou oyo azali étranger de père et de mère akokoma président ya mboka na biso te Moïse Katumbi oyo ye moko areconnaître que mama na aza zambienne papa na ye aza juif grec akoki kokoma président ya mboka na biso te Jean-Marc Kaboul oyo akosa Pape Jean Tshisekedi wa Mulumba naza Katange tandis que aza Kasayen akoki jamais kokoma président na mboka na biso. C'est pour cela que je vous demande de soutenir le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pour na mabele na biso Congo etikala toujours ya ba Congolais. Merci beaucoup. Mwanamama Mambu Maso Batula Pagaba Monape. Merci beaucoup. Na minute oyo biso tokoloba boye papa Daniel Assé Daniel Assé papa talo kangi ba parlementaire de Kabunda zosakana na mokonzi ya mboka moto asali ete yo fana na conseil des ministres na ordinateur mais Kabunda azokofinga biso ba parlementaire toza na bakanda ebele tosengi tobondeli papa Daniel Asselo afongola ba parlementaire de afongola ba parlementaire de na minute oyo moyen nazwa ba parole ezake nasokotisa nanu président merci de l'IDPS oyo monde mobimba bakozela merci na mama Sera merci na Madova de Suisse Madova de Londres, Madeleine. En tout cas, Togo solo les appelé. Na côte sanano tobengi président Messi de l'IDPS. Merci. Bonjour Nabino Nyonso bana mboka partout bozali na niveau ya capitale province pe na niveau ya diaspora. Alors neto lobaka eza rendez-vous na biso lokola ya café. Afin que ba préoccupation na biso to ya ka wa to solama solo ya mboka. Merci na ba oyo bozo soutenir likanisi ya koyede FARDC na quelque chose ya $1. Wana zo mona directement les jeunes patrons hôpitaux, les DG na kati ya Paris. Vraiment félicitations na musala malamu zali kosala. Mwana mama Mambu Maso Bele. Alors tolobaki babiloko nyonso il faut ebimaka po toyebaka ndoki azana lelo tokangi bandoki ebele nalobaki awa toza na politiki ya madesu donc madesu batie na mai ya kitoko na se ya mabe matiliko basili tieti 2023 bakobima ebele nalobaki Franck Diongo wana biso ekamwisi biso te arenouvele kaka contrat na club na ye ya kala tout puissant Mazembe parce que nde aza wana Franck Diongo atikala jamais kosoutenir chef de l'État na 2018 abandaki kojouer entre chaud et froid oyo balobaka médiateur ezalaka te tozalaka kaka na nzambe na satan swati nzambe swati satana oyo banga naza na milie mais ye nde aza boye kobima na ye na prison batie Franck Diongo caméra lelo bato bazoyeba isu te soki ingratitude oyo baopose oyo bakomi nango batuli bango tonga to nini Franck Diongo abimi na prison batie ye micro alobi Fati aza libérateur soki yeke me naza te oyo nazali ngai nazalaki prisonnier privé ya Kabila mais lelo Franck Diongo moto alobaki eloko wana abaloli maloba alobaki akobima ne na prison ezalaki Fati te ezalaki accord ya Saint-Sylvestre parce que Kabila na fonction arespecte accord ya Saint-Sylvestre. Alors nalobaki omoni makambo nyonso ezosalama eza makambo ya Nzambe priere oyo eleki na martir le 17 oyo tokendaki oyo bato nyonso banzambe basanganaki basambela mpo na mboka tomonaki mama Adele Kaita ministre ya portefeuille priere wana ezalaki en vain te bambuma nyonso ya mabe bakomi kobima nalobaki yango complot ya mabe ezalaki à travers chef de l'État na bato wana
soki omoni balandani na basortie médiatique eza par hasard te ezalaki bien programmé ke Chanel soki abeti Zowa abeti Kabila abeti Kabunda abeti Frank Diongo abeti ekocreye bombe soki olandi bien bamissile balistique na bango babeti yango nzela moko babosani te ke biso toza na banti-missile même discours babulaki ekozwa ampleur joka Fati aza beton na kati beton libanda lelo bakomi kotuna nini ake kosala libanda bandoki a suivi bapetre contrôle bazoyeba esu te makambo Fati azosala il faut bayeba kaka ke esala nini basayeba oyo babadai kopesa bango makambo azosala bango wana misu baya na boloko baFrançois donc nde eza boye bazoyeba position Fati te na Espagne kuna azosala nini soki alongo Espagne na Belgique oyo osala nini bakotuna ngu nalobaki bato ebele bakozala surpris kokangama ya Kabila ekozala surpris nde bakangaki François Meya lobi nayebisaki bino délégation ya Rwanda wana ya Joseph Zabamwita numéro 1 ya service ya renseignement ya Rwanda ye awa pamba te nayebisi bino Kabila akomi na suka na ye mutu wana ye pamba te nabai Fatiaza ete atravaillaka na silence azobeta mako financier na osantiri kaka mutu azolela tolobaki babiloko mosusu ifo esala maboye po epesa biso mayele soki omoni baadversaire baza papie moye sibe ezwa bango ezalaka te ifo basanga na kote moko totali bango mbala moko satade il fa pour tout lobi boyokai baverité mosusu na matine soki omoni mutu lokola Jean-Marc Kaboun aya na liste epai ya président de la république ya bagénéraux président nommé Jean-Marc Kaboun azalaki bazalaki na plan na bango sikoyo échoué Kabunda akosa Etienne Tshisekedi na biloko misatu akosi ye na orgie eloko ya liboso mutu akatanga nzoka aza mutu ya lui kasa ye ya mibale akosi kondo Etienne Tshisekedi licencié na relation internationale nzoka aza ni D6 asali autoritati ya mbangu Dieu merci azwi Fati akotisi ye na ILK kondo Etienne Tshisekedi atie Fati lokola parent na ye alandelaka baetidi ya Jean-Marc Kaboun troisième eloko akosi kondo Etienne Tshisekedi akosi ye age alobi aza mwana 1982 soki aza mokolo yango moni akweyelaki mingi atya kaola te ezongisa echiene Kabundu ingrat na IDPS merci akosaki azali licencié na relation internationale soka azali licencié na kokumba mpe Kabundu ingrat na IDPS mais reconnaissant na Caroline azwi na mwana na ye ya mwasi apesi ye kombo Caroline nyonso wana mpo arendre hommage na Caroline mais ingrat na IDPS tala char ya bato toza na bango oyo nyonso aza nango se IDPS lelo bato bazotuna koma Fati bato kaka oyo apesa ye confiance nde baotrahi ye donc bibokamwa te eza prophétie ebima bandoki mosusu bakobima kaka na ndangu na bandoki lokola bakabundu wana nde baza boye na obaki ata basangani basali liboke eloko eza te parce que ata baobi tolali lobi élection Fati akobeta bango olome mpo bakendaka élection na bilan lelo tosali record ya makambo nyonso ntango bazotala reserve ya 800 millions Kabila tiki na lelo toza na 4 milliards budget ya 4 milliards na oyo lelo toza na 11 milliards c'est la toute première fois na histoire ya Congo budget ya armée ekoma na 1 milliard lelo oyo tala salaire ya enseignant ya ntango ya Kabila na enseignant ya ntango oyo na ntango ya Kabila yo obengi mutu enseignant aokanisa lokola ofingi ye abambi yo libanga mais yo obengi ye kaka enseignant fonctionnaire abuli oko ofingi ye mais lelo fonctionnaire nde azokabela yo transport wana bakoloba ngo te toyebisaki bango bakomi na suka na bango
totie bango déjà na liboke. Ils ont mal choisi l'adversaire. Katumbi wana koya na ye awa c'est Fati Béton. Une fois Kabila na pouvoir Katumbi atala kaka Sumbalesa na fenêtre. À cause d'Agate. Lelo à Koti. Mais tokolakisa bango. Toyebisa bango synonyme ya kozala na pouvoir. Kozala na pouvoir eza synonyme ya faiblesse te. Au contraire tokendaki congé ya ba-entraînement. Quand on est sur terrain, d'ailleurs déjà reçu information qu'à la terre, rentrée parlementaire, nous sommes en parlement. Voilà. C'est au monde qui va profiter de la vacance parlementaire pour attaquer le chef de l'État. Voilà. Alors, bah, vous savez que l'unité n'a pas, bah, nous sommes en terrain. Zala na yo kimia. Banyoko nyoso batiaki na mai déjà to timbeli yango to sombeli yango nguba po. Merci to monani. Merci. C'était la président, merci maboko makasi. Wana mama wana mama. Mambu maso. Merci beaucoup balandi na biso surtout ba oyo bazali. Donc il a sima ya initiative ya papa na biso misali ya ngolo kifaya na kati ya Irlande. Chaima toko bakisa kote wana. Il fallait que tozolakisa bandeko na biso partout wana na biso na monde mobimba. Organisation oyo ezali nzaka pete. Ezali oyo tobengi soutien na biso tozopesa na FARDC. Oyebi bien. À partir ya samedi rapporteur na biso Messi abandona kopesa rapport ya mutu na mutu oyo akobache oyo tobengi loboko na ye na nkesi ya libenga po ete tosoutenir FARDC na biso. Mais initiative oyo ezali mpona ONG na biso te. ONG na biso ezali sur le plan international parce que soki totiaki ONG na kati il fallait toi associer bapartenaire na biso ya ONG oyo ezali likanisi ya biso baparlementaire na pasteur na biso oyo tobenga na kombo ya Kifaya na Irlande ndenge alobaki ete na badiaspora nyonso na le grand pasteur Élysée oyo alobi ete biso bapasteur nyonso tosala cotisation ya $1 na niveau ya Kinshasa. Toyebi ebele bozali na mbongo ebele koleka membe wana lokola honorable Bindule lokola Eliezer Tambwe lokola Ngoi Kasanji nayebi wana bozali ebele nabosani te nayebi Masamba Kinwani tozoya envoyé spécial à chef de l'État tozoya wana nayebi bien bozali ebele nabosani te leve nanga Landrine leve Asola bozali ebele pour contribuer à l'Icanisio, maman d'Akia Kanchina, na bébé Nangaï Nazoloba, Abigail, na Patrick Lola, la bonne sanité à Roger Luma, signalé na maman à Château Rouge, Toyota la maman Nichiro Mona Pointe, Ozaliwana, maman o Tobengi Mwanzaka Beya, maman à Faso, Toyebi Ozaliwana, Awa Biso Tobo Sanité, bon soutenu, Genoso, Tobo Sanité, Tonan de Gonabiso Kassa, na Minito. Vous avez l'état de santé. Nazana en direct. Voilà. À lobby. Voilà. Balandi ya Kassa, bao balingaka bamoure ya Kassa. Lobby pour Rosalanaye. Donc deuxième perfusion, et ça là qui pour le lobby. Voilà. Donc ça là qui facultatif. Voilà. Osuiye, tant mieux. Osuiye, tant mieux. Mais à lobby na bino, c'est peut-être que ça boye. Vous allez merci à elle. Après on a parole. Voilà. Chinois, Torobakisa, Wali n'a partenaire na biso privilégié. Je viens que des fois. Quand on a un ban filant, Bao Nyonso, Bolivie va contribuer dans la nouvelle génération. Quand on a un ban filant, numéro na biso sur les Kawana. On a compte, il y a ONG, nouvelle génération. Il y a des partenaires qui sont privilégiés. Il y a des fois. Ici, à Azali, ils ont ségué la le bien. Na Boba Telmalam, na Polo Zambé, l'initiative Azali Yango pour la nouvelle génération. Merci. $1 pour les FARDC, c'est par là que nous mettons un point final. La mission de la mission de l'eau n'a parlé mal à langue. Donc, Oye Koya. On se retrouve au prochain numéro. En tout cas, bye, ciao. Merci.